Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci nous merci pour le pénacé. Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia, Amen. Hosanna, Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Hosanna. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Hosanna. Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Hosanna. Merci na bandeko oyo bajoine biso. Esiko zali yebisa bandeko programme na biso à 17h ebandi. Si moyen zali o cher ango cher po bandeko bayeba ete to bande. Hosanna, Amen, Sabaote, Amen, Sabaote, Amen, Hosanna, Amen, Amen, Sabaote, Amen, Hosanna, Amen, Sabaote, Amen. Sabaote, Amen, Hosanna, Amen, Meshisedeke, Amen, Meshisedeke, Amen, Hosanna, Amen, Wasilome, Amen, Wasilome, Amen, Hosanna, Amen, Wasilome, Amen, Wasilome, Amen, Hosanna, Amen, il s'appelle Jésus, Amen, il s'appelle Jésus, Amen, Hosanna, Amen, Amen, la main est cachée, Amen, la main est cachée, Amen, Hosanna, Amen. Mbote libota na nzambe sika tozwami. Tobandi programme na biso ya de 17h à 18h. Lelo na biso. Soki ndeko oyo akoti kuna akoka yebisi bandeko tobandi. Lelo troisième jour na biso. Troisième jour na biso o ezali troisième session. Tobandaki na 5h à 6h, toleki na 12h à 13h, siko de 17h à 18h. Troisième session na biso. Yango hermoro inspiration yaki na komaki na Facebook tokozala na pokwa de 17h à 18h na troisième jour na biso pe troisième session 3-3 o ezali signe d'accomplissement 3-3 33 ans o Yesu Masia asalaki na mokili o me wana eza thème na biso te. Amen. Thème na biso tozako solola na après-midi ya lelo na pokwa ya lelo. Grand thème na biso ezali ma maison sera appelée une maison de prière. To moni ndenge basali na nzambe baleki pasteur lekaki ndeko toko olupa lekaki bango nyonso tu balobeli ndenge nini ma maison sera appelée une maison de prière. Ndenge nini tokozala batu oyo tozali batu to vandi kati na prière. To uti kolanda awa na 12h Mosali na nzambe a ebisi biso ete
ata soki ndenge nini ezala te yo zala te muto ozalaka kaka na mwa te na yo te biso tozala bato oyo baperseveraka ndenge Anne aperseveraka ti azwaka mwana tozala bato modele wana tozala bato te oyo totelemaka kaka mwa tamuki apres toke te biso tozala bato oyo tozalaka wana oyo toperseveraka sikoyo na pokwa lelo awa toza kosolola sous-thème na biso ezali soupir inexprimable. Soupir inexprimable. Libosoto bondela. Soupir inexprimable. Kolo Yesu nzambe merci na tamalamu pesi biso na bandeko. Tika ete kombo na yo kumisama. Yo yebaki ete tokozala na ngonga oyo na bandeko. Kolo Yesu na 3e jour na biso pe 3e session na biso ya prière, ya ko restaurer prière kati na ndako na nzambe. Tika ete kolo Yesu yo lobela biso na pokwa lelo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tolobi sous-thème na biso ezali soupir inexprimable. Soupir eza nini nanu? Soupir eza nini? Soupir ezali expiration moko boye to inspiration moko boye profonde o ezalaka kati na mutu. Inspiration profonde maloba moko profonde oyo e fortifiaka mutu o ezalaka ne to ko benga ngo communication moko profonde loko to komi na prière parce que prière ezali communication na biso na nzambe siko awe eza communication moko profonde oyo ezali na nzambe yango soupir inexprimable wana ezali maloba moko bo ndenge nini ndenge ya koloba ngo ezali te biloko eza impossible ndenge ya koloba to très difficile ya ko expliquer yango wana o ezali o babengiso babi inexprimable donc soupir inexprimable et na tango ya prière ndenge toza koloba eza ba prière oyo yo moyen kutu dongo lobango ezate moyo lobezate ozo yo kaneti na loba makambo eposa ya maloba moko loba mais ozo lobango te to soit oyebi penza ndenge ya koloba ngo tende siko soupir inexprimable ye tozongi siko na grand thème na biso poto ya kokota na thème na biso toza kosolola Bible lobi na biso boye place tozwaki thème na biso ya munene men thème na biso Bible lobi na biso na Matthieu 21 verset 10 à 12 tobanda na biso kana 12 à 13 Bible lobi na biso boye Jésus entrant dans le temple, il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Yesu a koti na temple. Tanga koti na temple. A kuti bato bazalaki koteka pe bazalaki kosomba. Nde Yesu apanzaki bango, il chassa plutôt, abenganaki bango. Il renversa les tables des changeurs. Bato bazalaki ko changer mbongo, a renversa ki table na bango et les sièges de vendeurs de pigeons. Ndaye koloba et il leur dit, il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière, mais vous en faites une caverne des voleurs. Et si ma maison sera appelée une maison de prière. Pourquoi Yesoloba qui appelait une maison de prière? C'est parce que ndaku na nzambe tempelo na nzambe bandeko bosala nga sini soki eza ko leka malamu kuna parce que nazako monaka ekran na ngai mo za kosala net off and on. Est-ce que eza ko leka malamu bosala nga sini? Bosala nga sini, bosala nga sini. Bosala nga sini soki eza ko leka malamu. Amen, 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 amen. Po nazako mona te ndenge eza ko sonner kuna. Gloire à Dieu. J'espère eza ko leka malamu. Nzambe ndaku na nzambe o ezali temple na nzambe. Esika oyo batu bazako ya poba solola na nzambe. Esika oyo batu bazako ya poba kutana na nzambe. Kobosa na te awa tozalaki na Ancien Testament. Na tangu ya kala na tangu ba temple Yesu nde ayaki sikoyo. Akuti peka na ba temple wana esika oyo esengelaki bakene ko kumisa katata. Me esika wana ekomaki esika oyo bazako sala koteka.
ekomaki esika oyo bazali kosomba, ekomaki esika oyo bazala kosala bechange. Nde Yesu apanzaki yango. Peut-être tukoki komituna mutuna, est-ce que pona nini apanzaki yango? Est-ce que koteka eza mabe? Est-ce que kosala boye eza mabe? Non, koteka eza mabe te. Eza mabe te. Ko changer pe mbongo pe eza mabe penza te. Mais esika nango oyo efalaki zala yango wana nde te. Parce que na temple nzambe ezalaki kaka esika ya kokumisa nzambe, ezalaki kaka na esika ya kosanjola nzambe, ya koyoka liloba na nzambe. Yango nde na temple ya nzambe. Temple nzambe musala makambo ifalaki esalema yango wana. Mais bango ole bakoma kosala makambo wana na temple nzambe, bango bakoma ki koteka. Toza komona lelo ole ndaku na nzambe esika oyo batu baza kokende babondela, ole koma esika baza kobondela, koma esika koteka, bakomi koteka. Ekoma esika ya koteka, batu bazo yana biloko na bango koteka. Batu misu bazoya kosomba, batu misu pe kutata bazoya na biloko koteka te, me bakomi koteka liloba na nzambe, batu misu bakomi koteka mapamboli, batu misu bakomi koteka prière, po babondelela yo il faut monter songolo, po basalelo likamoko bo il faut monter songolo, il faut opesa pose loko moko boy. Baza kotekela mutu li bondeli, baza kotekela mutu li loba. Yesu alobi te. Na ndaku nanga biloko wana yango te mutu falaki zala. Yango apanzaki ya bengani bato bazai koteka. Pe a renverser ba table ya bato bazalaki ko changer biloko, ko changer mbongo. Pourquoi? Parce que lelo pe toza komona kati na ndaku na nzambe. Et si ka bato bakeba bondela bakomba baza kosala bechange za kosalema, peut-être oyaki na yo malamu ba changer yo o changer yo comme ndenge msusu, oyaki na yo o bondela me ba changer attitude na yo, parce que bato baza na attitude moko ya malamu te o eza pona bato koza na kati na ndaku na nzambe. Baza ko changer bato yaki na eloko malamu, ba bebisi ba pesi ya mabe, oyaki na oya mabe bazu ba bebisi yango ba pesi su mabe su koleka, ole muta koma malamu. Talatina Yesu akotaki apanzaki, talatina Yesu akotaki alongola kibiloko wana nyonso tu, alongola kibiloko nyonso wana. Alongola ki biloko wana, parce que biloko wana esika wenze zali, soki bato bateka bayebi, bato bazalaka na bazandu bayebi, soko keina za makelele na zandu, okokuta makelele na zandu, okokuta bato bazako ganga misusu, bazako expliquer, bazako teka zoya ngai misu bazako ganga bazako belela, na zandu makelele zalaka. Na zandu makelele za, tandis que na ndaku na nzambe makelele ya koganga gangeza te ya kuwela, tandis que na wenze kuna bango bawelelaka oyaza kolinga teka ya yende tambola ya okune tambola te yango lelo pe kati ne tonga, parce que ensemble, parce que temple tokokoma temple na ndenge zalaki wana, temple nyonso fallait représenter kaka nzambe. Et représenter ça. Et quoi za la que temple na biso nde boye, bango kuna nde boye. Mais lokola wenze kota na kati, lokola zando kota na kati, change kota, kote kape ko sombe kota na kati, tokoloba nini koma wana batu ya boye, biso kote onde malamu, bango batu ya boye, mais biso nyonso toza kotato la kombo na Yesu Christ. Biso nyonso toza kote a kombo na Yesu Christ. Comment kuneza la boye kote ezala boye, bino nyonso tu boza kosalela Yesu Masia. Comment division ezala? C'est parce que wenze ekota kati na église. Wenze kota nani aza kolinga teka ya ye koleka muninga yango wana yaki kosala ete Yesu akoti renverser biloko, a renverser bato baza koteka, baza ko changer, a bengani bato baza koteka pe ko somba. Yoka siko, pourquoi Yesu asala ki bongo? Yesu tanga sali makambo wana nyonso, asala ki yango pona yo, asala ki yango pona temple wana te. Asala ki yango pona yo na ngai. Asala ki yango pona temple te. C'est pour cela le bakete
akobebisa na yango après akotonga yango après 3 jours yango wana alobaki bongo parce que yakoki kohabite te après kosilisa musala na ye akokaki kohabite te lisu na batemple wana akokaki kohabite te temple oyo ekomaki suye temple oyo ekomaki na wenze temple oyo ebebaki akokaki lisu kohabite kuna te akokaki lisu te yango wana efalaki adétruire yango yango adétruisa yango pe aconstruisa yango après 3 jours après 3 jours Yesu Masiya asekwa et puis elaka na ye alobaka ete akotindela biso molimo mosantu atindela biso yango molimo mosantu avanda kati na yo na ngai yango wana avandaka lisu na batemple te avandaka lisu na bandako etongama maboko abatute akoma kovanda kati na yo na ngai. C'est pour cela dans 1 Corinthiens 3:16 Bible lobi, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'esprit de Dieu habite en vous. Yesu Masiya Nzambe Nzambe na trinité na ye papa mwana pe molimo mosantu sikonde avanda kati na yo na ngai parce que amona ki ete na temple komaki na wenze na temple komaki na ba changer na temple komaki na mutema mabe baza ko welela nani ateka temple komaki mutu akomi kozwa bakisi po ete yangande zala malamu ngande na mona na malamu temple wana o esika o ezala kirizala esika esantu temple beba kezaki c'est ce que leur santé yango ana panzaki yango apanzaki yango po ete avanda lisu na bisika wana te apanzaki yango po avanda kati na yo na ngai yango ana totangi na 1 Corinthiens 3:16 que ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'esprit de Dieu habite en vous. Siko to ça la cohésion na sije na biso ndenge tolobaki ke ma maison sera appelée une maison de prière. Maison o ezalaki temple o Yesu apanzaki parce que bazalaki ko sala makambo ezalaki malamu te. Yesu apanzaki yango siko maison wana siko ekomi yo na ngai. Donc ngai na yo to remplacer maison. Tant ngana yo te remplacer maison tant que lobi ma maison sera appelée une maison de prière siko yo remplacer maison wana na yo Alain sera appelé une place de prière remplacer maison wana na yo mitia siko kati ne sika wana yo okoma e sika oyo ya prière. Alléluia yo okoma esika ya prière nzoto na yo nde temple wana nde siko ekoma esika ya prière ekoma esika ya prière Yesu yango wana Yesu ayebaki alobi na kopanzango mais après 3 jours na kosekwa molimo mosantu ebisa akokoka kobebisa mutu moko te susu akoka kotouche yango kolvanda koteke kozala te kochange kozala te yango avanda kati na yo na ngai tango avanda kati na yo na ngai tokoma temple il faut sikoyo bomoi na biso ndenge bayi ma maison sera appelée une maison de prière que biso bomoi na biso ezala bomoi ya prière. Que votre corps représente la prière. Que votre corps est lumba solo ya prière. Que bon mo inayo ezala bon mo ya prière. Et refléter prière. Yangwana Saint-Esprit avanda kati na yo nangai. Alléluia. Saint-Esprit avanda kati na yo nangai. Saint-Esprit avanda kati yo nangai. Lokola Yesu ayeba ki ete mutu aza mutu akoye kozala na ba faiblesse ndenge ki na ba faiblesse alobi te Saint-Esprit azala po azala mosungi yango lelo na pokwa lelo na ye koyebisa ndeko moko boye oyo peut-être corps na ye ekoma ya échange. Peut-être corps na ye bakoma koteka batekaka biloko wana batekaka biloko nani corps na ye batekaka biloko
Nani oyo corps na ye koma esika ya koteka, esika ya koteka. Nzoto no eza ya koteka te. Okoki koteka nzoto na yo te. Primo ko ezate pona koteka nzoto na yo. Pona koteka molimo na yo. Primo ko ezate ezana primo kote, ezana primo kote. Nani oyo, nani oyo, nani oyo, nani oyo, nani oyo, nani oyo corps na ye ekoma ya koteka, ekoma ya koteka, ekoma ya koteka. Nani oyo, nani na eko ebisa ndeko moko na premidi ya lelo, na eko ebisa ndeko moko na pokwa ya lelo, eke nzoto na yo eze sika ya koteka te, eke nzoto na yo eze sika ya kosomba te, eke nzoto na yo kosala bechange te, eze sika ya kosala bechange te. Nani yo ba changer loko mona na nzoto na ye, nani soke loko moko na nzoto na ye eza ko changer na ngonga oyo nzambe aye ko panzango, aye ko renverser. Na pokwa lelo nzambe aza ko renverser oyo nyonso tu oyo peut-être eza na nzoto na yo oyo ba changer yango. Nini ba changer na nzoto na yo, nini ba changer na nzoto na yo, nani oyo ba changer loko moko na nzoto na ye, nani na pokwa lelo, nani soki ba changer loko na nzoto na yo, naza ko zongisa yango ya malamu, naza ko renverser soki ba balusaki ekomaki pilu facile mutu likolo makolo na se na zongisi yango, je renverse au nom de Jésus-Christ. Ndenge Yesu a renversaki, nani oyo nzoto na ye ekoma ya koteka, bakoma koteka ye, nani oyo baza ko planifier, toza ko kende na décembre, toza ko sala boye na ba mikili ya mulili, baza ko planifier po bateka nzoto ya nani na bengani yango. Je chasse au nom de Jésus-Christ, je chasse au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Na chasse bato nyonso tu bazolinga bateka, na chasse na ba vandero baza ko ya kosomba, muto nyonso azolinga somba ya nzambe, muto nyonso azolinga somba temple nzambe. Tango nazoloba temple nzambe naza sibo comprendre que tu komi awa ke ezali susu batimate, ezali su ndako to kenda ko bondela te, ezali susu assemblée moko boete, naza kolobela siko yo moko personnellement soki balinga ki bateka yo, na chasse bato au nom de Jésus-Christ. Muto alingaka somba yo, na chasse yo au nom de Jésus-Christ. Soki ba chanja kiyo, soki ba chanja kiyo, lobi tolanda ki matea ba changer mwana, soki ba chanja ki mwana, soki ba chanja ke loko moko na bon moina yo, na eko bongi sango ndenge zalaki au nom de Jésus. Ndenge Yesu alobaki na ko buka ngo après 3 jours, et vous allez loko msusu avec succès. Après 3 jours, il y a ba prière na biso, après 3e journée, pe 3e session na biso, je déclare que na renversé nyonso tout, na zongisa ndenge zalaki, na zongisa na position initiale, nini bebaki na nzoto na yo, nini bebaki na nzoto na zongisi yango, eloko nini bebaki na bomo ina na zongisa ndenge zalaki, na kombo na Yesu Kristo. To continuer pour to ya ko prier, to continuer. Yesu asalaki bongo pona temple wana te, asalaki yango pona yo. Asalaki pona yo. Siko lokola Saint-Esprit azakati na yo na ngai. Il y a des moments oyo toza ko bondela, mais tozo yeba ndenge nini ya kuloba te. Yango nzamba lobi bozo zwate po boza ko senga mabe, boza ko senga bo yebi ndenge bo senga te, bo yebi te, ngana yo to yebi te. Il y a des moments to ko yeba te. Olo senga tangu susu yozo senga be, nzoka nenzamba zoloba senga be. Alléluia. Yoza ko senga musala, nzoka nzamba za ko mona ona business, aza ko mona ona musala, tazo ko mona ona business, po ete business e fulu kisama. Olo senga business yoza ko lela musala, nzamba zoloba te tala yoza awate, yoza to salela rabatu, yonde fo batu ba salela rabasala kutu pona yo, yonde batu ba sala pona yo, tika ko lela, leo nazana bonne nouvelle pona yo. Ato yebi ko bondela te, ata yoza ko bondela ndenge oyo esengelite, ndenge o tata za ko mona te, ko s'inquiéter te na pokwa lelo, po ete tozana sous-titre na biso, o ezali soupir inexprimable, ko s'inquiéter lisusu te, yo bondela kakaka, mais yoka,
Tango oza koyeba te wana ndenga kobondela. Pour s'inquiéter, il faut temple, ezala esika ya prière, ezala esika te ba tekaka, ezala esika te ba chanjaka, ezala esika te ba sombaka, nzoto na yo, bomo na yo, ezala bomo ya prière, ezala bomo o ya mutami pesa mana prière, ezala bomo yo Saint-Esprit, azala frustré te, parce que Saint-Esprit avanda kati na yo na ngai, akokende lisute enfin que o nien, au moins que soko nien nzambe. Soko niye nzambe te yo zo tambola kaka na nzambe ozaka na foi Saint-Esprit akozala kaka na yo mais peut-être lokolo ozako tambola malamu te akoki kozala frustré moya sala musala malamu ezate mais soki pena yo zako tambola malamu nzoto na yo obandi biloko nyonso tu ya mabebima ya mabe nyonso to bimisi biloko nyonso to nzamba lingaka te obimisi yango na bomo na koyina obimisi kocholo ibimisi kobomo bimisi kindumbo bimisi mabe nyonso obimisi kati na yo koyibo bimisi oyo nyonso tu nzamba sepelaka te obimisi otondisi bolingo kati na yo Saint-Esprit ako sepela wana vimbi na kati penda aza anevre aza kosala musala na ye yoka siko wana soki ata obondeli ebindenge penda ya kobondela te. Romains 8 verset 26 le binabisobo. De même aussi l'esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières. Mais l'esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Et si katozi sous-titre na biso yangoana. L'esprit lui-même intercède pour nous. Hey. Yoka loko na yebisa yo. Yoka. Aweza su mutute. Oza ko bondela. Nzambe pour prière eza biso toza ko communiquer na Nzambe mais lelo na pourquoi lelo na yeko yebisa ete soki penza bomo na yeko mi temple ya Saint-Esprit temple ya Saint-Esprit ndenge Yesu abengana ki yo nyonso mabe bimi e kompena temple ya Saint-Esprit yoka e robanda lisuko zala yote po yo kutoko yeba na yote okoyeba te mais siko awe kokoma Nzambe aza ko bondela Nzambe Nzambe. Parce que ce n'est plus l'homme, ce n'est plus toi et moi, mais ici, c'est l'esprit lui-même qui intercède par des soupirs inexprimables. Parce que ya monique yo yebi ko bondela te yo le ozole la musala ifala ki yo ndoza la businessman siko tangu yo za ko bondelo yebi te esprit ye moko kati na lobi ete ayebi te Nzambe abondeli Nzambe Saint-Esprit nde Nzambe waza kati na yo na ngai Nzambe ye moko abondeli Nzambe alobi ngai Saint-Esprit tata mwana oyo eza oana te eza nde business parce que biso to eba ko bondela te mais si ko po comme na niveau na Saint-Esprit abondela rapona yo ya mwana ma maison sera appelée une maison de prière temple o ezali nzoto na yo ya mwana e komanda ku na Nzambe parce que avanda kalisute na bandako oyo basala na maboko abatu akoma ko vanda kati na yo na ngai soki yo komi nzoto na yo komi tempelo esika ya prière Nzamba koma ko bondela Nzambe par des soupirs inexprimables Oromona lisupasite, oromona pasite, oyebi na yote, atozo tambola kaka, ozo kende, yozo bonde la Nzambe, tata pesangai mwana mwasi, ba mama balela kabongo, pesanga mwana mwasi, na boti mibale, siko nazana zemi, nanu nake nini tendenge batala ka sexa mwana, azala mwana mwasi, azako lela, nzo, yo yebi na yote, Saint-Esprit, lobi, oana ya misa tu mobali wana yemta kozala ministre wana misatu wana mobali wana akozala homme de Dieu munene wana misatu wana akozala président de la République yaza kolela mwasi ayebi na yete ayebi te soupir inexprimable Nzamba lobi ayebisi Nzamba lobi te kolanda maloba na ye wana taza koloba azana besoin mwana wana mobali parce que yende mutako sauver soupir inexprimable
inexprimable. Tango zana ba problème moko boye, ozako mona neti okomi neti na suka, on dirait neti na mituta na namir, on dirait na sesuna gauchité droitité, okomi kolela, obibo, nami buaka, ezako kwa moto ezako pela na immeuble. Moto ezako pela na immeuble lobi ngai sekure ko komela ngate tikana sote na mibuaka nzoka soko sote o mibuaki tangu susu okwea na se opanzani okufi mesikoyo Nzambe ya bonde la kandenge mususu ya yebi soupir inexprimable moto keko pele et poussane comme ce côté nini o mibuaki na ote yango moko stopper yango moko stopper problème moko te ko déranger lisusu parce que Nzambe aza en œuvre katina yo ndena yango wana Paul alobaki ete j'ai été crucifié avec Christ na Galates 2:20 j'ai été crucifié avec Christ et si je vis ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi ce n'est bomo inangeza lisu yangaite parce que tempelo zoto nangayo yesu avanda kati nangai eza lisu yangaite ce n'est plus moi qui vis parce que bomo ya mutu ezaka bolio libanda te o ezana kati ndesala ka bomo ya moto Saint-Esprit avanda kati na yo nangai ye mutakomi ko vivre sikoyo ne sika na yo si je vis ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Galates 2:20 a continué le Jaloba. Si je vis maintenant dans la chair, je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé et qui s'est livré lui-même pour moi. Il s'est livré pour moi et toi. Il s'est livré. Ba betaye, ba zokisaye, mokondi monene. Mokondi monene, mo santu, andima kutuko solo lana diable kakapona yo nangai. Diable ya komi ko tunaye, zwali banga oyo, salaboye, misote, Nzamba komi ko zongi, c'est la réponse, c'est pas diable, pokara, absauve yo nangai. Ba betaye ba fimbu, ba zoki saye, mokondi mobimba, ba tika ye bo lumbu na misu na batu, ba crucifia ye, pona yo nangai. Soki yango pola a continué à dire si je vis atteindre na chair ata soki naza vivre na chair je vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé Donc okokoma muto kolobake ce n'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi yoka siko muta bongo ndenga komaka tokomi ko shite yoka muta bongo ndenga komaka muta modèle wana akokoma lokola Pierre. Muta modèle wana kokoma lokola Pierre. Pierre na Acte 5 verset 15 à 16. Pierre bakoma ki bazako mema ba malade. Batandi bango bazako zela tangu Pierre akoleka. Soki kaka Pierre aleki lilingi na ya pamba batu babiki. Lilingi ya pamba batu babiki. Pourquoi? Parce que mutu wana azobonde la kutute soupir inexprimable. Molimo mosanto aza kati na ye ayebi ete bato wana baye kotanda bongo po bazwa lobiko tangu Pierre aza koleka na ye kaka elili na ye kaka etuti yobiki elili na ye leki etuti yobiki nani wako koma boye tozana posa to koma boye nani wako koma boye tozana posa to koma boye tozana posa to koma boye tozana posa to koma boye yonangai to koma boye tokoma lokola Pierre. Libondeli oyo bondeli tango komi bongo esika nyoso obanda ko tambola obanda ko mema bolingo esika po Saint-Esprit kati na oba fuina nyoso ezako ningana ezako shine ezako bima esika ozako tambola mema ke sengo esika yo komi esengo ekoti esika passe zake sengo ekoti esika malade ezalaki malade sili bakoma ko lukayo wapi ya sili sa problème oyo tozana ngo
aya kaka sili sango aya lobaka liloba moko aloba liloba moko yango mutu na mokili misuba komaka lolendo po ete baza komona ndeni makambo ezosala boye me yo na ngai tokoma lolendo te po ete toyebi ete eza biso te eza nde molimo mosantu bato na mokili bakomaka lolendo bakomi koraisonne likambo nyonso baza kobenga yo baza kobenga lokola pied comme pied comme pied comme pied comme pied. On a porté les malades qu'on les plaint, afin que lorsque Pierre passerait, son ombre, car ombre ya pamba, et qu'on guérir bango, ce qui muta tout est lili ya pamba, et lili ya pamba muta abiki na kombo na Yesu Christ. Na kombo na Yesu Christ. Tozana posa to koma bongo. Bomo ina yo koma prière. Bomo ina yo koma prière. Nzoto na yo e koma prière. E koma prière. Vina yo mobimba e koma prière. Enfin que Saint-Esprit azakati na yo azala en œuvre. E akoma ko bondela nesika na yo. Akoma ko interceder nesika na yo. Po eske ngai na yo tamsuto ko yeba ndenga ko bondela te. Me ye ayebi posa oyo. Ye ayebi esika eloko ya malamu pona yo na ngai. Tanga ko koma ko bondela wana na ba soupir inexprimable et yango kokisa marambala moko parce que liloba na nzambe bimakate sa esala misala e bimakate sa esala misala tango ko bima wana eza ko sala misala parce que wana eza nzambe yo ye moko eza su yote mutoza ko bondela eza su yote mutoza ko bondela e komi siko nzambe e komi nzambe e komi nzambe e komi nzambe to komi na ngonga to bondela tokomi na ngonga to bondela ndeko na ngai bondela toza ko bandana boye landa pena ba sije malam toza ko bandana boye toza ko bondela ete bomo ina yo ekoma tempelo na nzambe bomo ina yo ekoma tempelo na nzambe biloko nyoso mikemi ko esalaka ke ekanga yo po e déranger yo Saint-Esprit azala en action te bebisa yango banda ko bondela bebisa biloko nyonso ndenge yimisaki biloko nyonso to mabe ezalaki na temple biloko nyonso mabe bima na temple na yo bondela kolo Yesu Brise-moi Seigneur, brise-moi Seigneur, je veux me ressembler à toi Seigneur, Jésus-Christ, je veux que mon corps soit ton temple Seigneur Jésus-Christ, Zambe na bomo yo habite kati na ngai, Zambe na bomo yo habite kati na ngai Zambe, ndengo za kati na ngai za la nèvre à tout moment, bondela, brise nyonso tu o ezali ya diable o nyonso tu ko sala ete Saint-Esprit à la nèvre te panayo. Oh Père éternel, brise-moi Seigneur, brise-moi Seigneur, brise Seigneur, brise Tinangai, ba force nyonso ya malo ezalaka kati na ngai oyo nyonso tu eko sala ete et frustré Saint-Esprit et brisé brisé au nom de Jésus-Christ ezala renverser et loko nyonso tu ezalaki kati na ngai oyo ezalaki renverser na ndenge moko boya mabe nzambe ezala renverser zonga malamu au nom de Jésus-Christ bondela ndeko bondela yo mi yebi koleka mutu nyonso tu o mi yebi yo moko bondela ete eloko wana o esalaka ke kanga yo eloko wana o esalaka ete Saint-Esprit azala frustré eloko wana o esalaka ete zoto na yo corps na yo bomoi na yo ezala bomoi ya prière te bondela ete ezala brisé soki fatigue ezala brisé soki faiblesse ezala brisé soki ezali mutu moko boye mutasalaka ekende makambo wana esalema na bomoi na yo ezala brisé au nom de Jésus Christ.
Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, ko swane elongwa na bomo ina yo, ko swana ka pamba pamba, ba conflit ya pamba pamba, elongwa na bomo ina yo, elongwa na bomo ina yo, elongwa na bomo ina yo. Yesu Masia kutu mo santo abasantu, Yesu Masia mo santo abasantu, mais diable approcha qui est abengana qui est nanute, ba solo la qui a réponda qui est azara qui correspondre et bongo mutunini onzamba sali na mokili oyo peut-être ko bongwama oyo zalaka na ba conflit pamba pamba oyo sala ke frustré Saint-Esprit longola ba conflit na bomo ina yo longola ba conflit na bomo ina yo longola ko yina na bomo ina yo longola ko boma na bomo ina yo ko bomezaka rate ozimbele obomi mutu ko bomezaka rate ozimundu ko bomi mutu même aloba ya mabe ko bimisa e ko boma mutu parce que pouvoir ezaka na langue longola nyonso tu oyo ko boma mutu longola yango na kombo na Yesu Christ longola yango na kombo na Yesu Christ longola yango na kombo na Yesu Christ brise atambola malamu te oye mema kaete Saint-Esprit à la frustré na briser yango na kombo na Yesu Christ na briser yango na kombo na Yesu Christ. Je veux que mon corps soit temple du Saint-Esprit, temple du Saint-Esprit, temple du Saint-Esprit, temple du Saint-Esprit. Ta maison sera une maison de prière. Zambe na bon moi na yebi na comprendre na pourquoi le était maison wana tu n'habites plus na maison batu batongi, tu n'habites pas na bâtiment zambe na bon moi tu n'habites plus là-bas kolo Yesu au vandande kati na ngai c'est pour cela bon moi na ngai fais la bon moi ya prière bon moi na ngai la bon moi ya prière zote na ngai la zote ya prière oh zambe na bon moi nyonso tu ko déranger et na yeba ndenge nini ya ko bondela te na bebisa na kombo na Yesu Kristo o nyonso ko déranger bana na bengana soki pesa maladi bengana yango peut-être pour maladi pe ko lembisa muta bondela bengana yango o nyonso te ko déranger bengana yango longola yango katina yo longola yango au nom de Jésus bondela ndeko na ngai bondela brise la force du péché que ça soit brisé dans ma vie au nom de Jésus-Christ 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 brise je vais me ressembler à toi Seigneur Jésus-Christ je vais me ressembler à toi Seigneur Jésus-Christ oh nyonso za yote katina ngai elongwa je vais me ressembler à toi que ton Saint-Esprit en moi azala toujours en œuvre au nom de Jésus-Christ que mon corps soit le temple ozako sepela à tout moment la force du péché dans ma vie ezala brisée au nom de Jésus-Christ oh des mois est brisé qui bongai qui bana na yo ezala brisé na bomo ya bana na yo oh Père éternel nyonso tu elongwa kolo zambe na bomo nazako bondela yoka ndeko siko bondela ete ba œuvre nyonso tu ya Saint-Esprit avandikati na yo ezala partage na yo bondela okoma mutu oyo soki ozako tambola ozako apporter bonheur okoma lokola Pierre bazako zela elilingi ya pambeleka elilingi ya pambe tuta bazaku na tina te ba pesa yembote bazana tina te ba simbe lamba na ye bazaku na tina te balingi ko Yesu kutu basiba mwasi wazako tanga makila za luka asimbe lamba tanga simbe lamba zwaki lobiko elamba pambe biki saki parce que Yesu yemo azalaki wana elamba pambe biki samaki mais yoka lisusu Pierre bakoma ekozela kage lilingi ya pamba elilingi na ye kaka ya pamba ndenge to zaboye elilingi kaka leke bikisi mutu bondela ete yobo mo ina yo sikani oso zako tambola ozako porter bonheur
porter vie. Et si vous avez tambola, vous avez porter lycée quoi. Et si vous avez tambola, vous avez porter kimia. Et si vous avez tambola, vous avez porter nyonso tu ya malamu. Oyo Saint-Esprit azanango. Bondela. Bondela ndeko na ngai, bondela ndeko na ngai. Eza journée accomplissement, accomplir et s'accomplir na bon moyo na yo au nom de Jésus-Christ, et s'accomplir na bon moyo na yo na kombo na Yesu Christ. Saint-Esprit en œuvre, okoma ko sentir penza, okoma ko sentir lokola Paul, okoma ko sentir lokola Paul, olobake, j'ai été crucifié avec Christ. Oh mon appena que tu étais crucifié avec Christ. Et si tu vis, ce n'est plus toi qui vis, mais c'est Jésus-Christ qui vit en toi. C'est Jésus-Christ qui vit en toi. Attends maintenant dans la chair, si tu vis dans la foi au Fils de Dieu, Jésus-Christ qui t'a aimé et qui s'est livré lui-même pour toi. Il s'est livré lui-même pour toi. Il s'est livré lui-même pour moi, afin que tozwa lobiko, afin que azalisuna temple te, afin que batuba lukaka ba temple te, afin que batuba tambola te, sikani na okende kotiko frande nanga, e sikani na okende ko yemba, e sikani na okende ko sanjola nzambe, e sikani na okende ko zwa liloba, mais ekoma lilobe vandikati na yo, offrande so ngo sala offrande ya corps na yo, osali offrande malamu yango wana, offrande osali yango na corps na yo, offrande osali yango na bolingo, offrande osali yango bongo liloba na nzambe vandikati na yo. Saint-Esprit tango zo tanga Bible, Saint-Esprit azako expliquer yo, azako clarifier le yo. Saint-Esprit katina yo, je vais dire comme Paul, si je vis aujourd'hui, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Jésus qui vit en moi. Si je vis aujourd'hui, ce n'est plus moi qui vis, Jésus, ce n'est plus moi qui vis, c'est toi qui vis en moi. Si c'était seulement yo, ça serait zalaki kaka yomoko, serait zalaki kapona yomoko, mikanisa ndengo zalaka, mikanisa babaka msusu osalaka, soki po salaka te mikanisa kaka ata makambo okanisaka na motema, mikanisa serait zalaki nzambe te, molo suka wapi, mbelo suka wapi, oh mon Dieu mon roi. Oh mon Dieu mon roi, je veux que mon corps soit ton temple. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Je suis le temple de Dieu, et que l'esprit de Dieu habite en moi, et que l'esprit de Dieu habite en moi, et que l'esprit de Dieu habite en moi, l'esprit de Dieu habite en toi, ma sœur, l'esprit de Dieu habite en toi, mon frère, l'esprit de Dieu habite en toi. Kolingata za la frustré, kolingata za la avandi wana zo salamu salate, non. Il faut wana salamu sala na ye, asalamu sala vandi wana pambate, fa ye bisaka yo makambo. Ifasalaka makambu ozana nzambe oza kilo otambolaka wana ndengo zano ozalaka na nzambe nzamba vanda kati na yo tala ndengo koma munene po nzambe wa munene wana nzambe na munene na ya avanda kati na yo avanda kalisusu te na ba maison fabriquée aux mains des hommes, parce que maison fabriquée aux mains des hommes kuna be change kotaka, maison fabriquée aux mains des hommes kuna ba baby saka yango akokufela ba brique na nini
akokufela ba brique na nini bondela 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 akufela ki yo na ngai yango alingaki na elisu temple te parce que abaki elongo nini brique batongi na batu ngana kende kokufela temple batongi na batu akufela ki yo na nga parce que yo na ngai azana besoin na biso to vanda na à l'éternité yango ana ata soki ata biso to lungi mo makanisi change ye ata mo makanisi ya koteka kosombe ye mais lokola ya koma lokola rideau na biso moko boye rideau moko boye eza transparent atala rabiso atala nzamba atala rabiso na nzela ya makila na Yesu atala rabiso na nzela ya œuvre ya croix yonanga to koma ba santu akufela ngai na yo poete to hériter royaume des cieux poete mona rabiso ba santu kaka ba santu yonanga ndeko yosikonde sala effort bondela ozala ne forete corps na yo ezala corps ya prière ozala mutu na mabondeli o refléter kango esika nyonso za ko tambola oza ko refléter yokandeko to esiko ko bondela to esiko ko bondela ete Saint-Esprit waza kati na biso à tout moment o biso toza ko bondela so toza ko bondela mabe azelate abimisa moment ba soupir inexprimable nzamba bondeli nzambe nzambe azako bondela nzambe aza ko prier pa nzambe ye moko asala rango soupir inexprimable bondela ete soupir inexprimable et comme ya yo et comme avantage na yo bondela yango de prières soupir inexprimable so ipoza na moya ko capter Saint-Esprit okoma ko bimisa ka pe malobango wana Saint-Esprit abimisi yango epana yo abimisi bondela que bon moi na yo ezala bon moi ya prière bon moi na yo ezala bon moi ya prière bon moi na yo ezala bon moi ya prière bon moi na yo ezala bon moi ya prière bon moi na yo ezala bon moi ya prière Saint-Esprit kati na biso nzambe na bon moi oh nzambe na bon moi tika ete ba soupir inexprimable ezala expérience ya bon moi na ngai soupir inexprimable ezala expérience ya bon moi na ngai po ete ngai moko na ko eta msupe ko yeba ko bondela te kolo tika ete yo bondela ne sika na ngai yo interceder ne sika na ngai nzamba bondeli nzambe abondeli nzambe prier nzambe Saint-Esprit aza ko prier pa tata ezalo kola Yesu tanga zaiki ko mata na ngombo sora ke ko bondela abondeli Yesu mwana abondeli tata soka wuti kuna boye yango mkolo mususu a se transformaki mwango ya soleza rani transfiguration aza kongenga ba yekuli batala oyo nani lima to nini aza kongenga parce que uti ko bondela tata nzamba bondeli nzambe tangu nzamba bondela ki nzambe abimaka aza kongenga tangu aza kongenga wana batu nyonso bamona ke kla wana ngenga bondela etongengaka po nzambe kati na aza ko bondela nzambe okongenga te ndenge nini bondela ongengaka naza koyeba lisuna Exode 34 na 30 kuna Moïse tanga uta ko solola na nzambe tanga za ko kita angengi bambaza ko mona elongi na eza ko ngenga mutu nyonso akuta na kana nzamba angengaka rayonner ezala un impact na bomo ya mukili ezala un impact na bomo ya libota na yo ezala un impact na bomo ya bandeko na yo parce que tangu bangengaka wana esuka kabongo te bato musu bamonaka yango Pierre elilingi ya pamba so ikala za ko leke lili ya pamba eza ko sala misala elili ya pamba eza ko songa za ko leke lili ya pamba baza ko lali sabatu baza ko vandi sabatu po ete kaka soko leki epesa lobiko soko leki epesa lobiko na batu
epesa lobiko na bato, epesa lobiko na bato, epesa lobiko na bato, na kombo na Yesu Kristu, na kombo na Yesu Kristu, na kombo na Yesu Kristu, au nom de Jésus Christ. Yokande konanga to bonde la peli susu boy, ndenge to bandaki ne bandeli wana, na yebite, peut-être yomo kotonde komoko boy, na mafuta o eza kokita, na ngonga o epai na yo, epai na ngai, na mafuta o to profite nango, soki ndeko moko boy balingaki ba somba ye, soki ezape yo moko eto mwana to ndeko, to tata soki nani, soki ndeko mutu moko balingaki ba somba ye, bengana ba sombi wana, soki mutu moko balingaki ba teka ye, bengana ba teki, soki mutu moko balingaki ba changer, balingi ba changer ni, balingi ba changer ba bozwi na yo, balingi ba changer bo moi na yo, balingi ba changer mobali na yo, balingi ba changer mwana mwasi ndeko, balingi ba changer comportement, balingi ba changer nini, ba renverser en normal, loba, bondela ndeko, oh Père éternel, en ce moment, Nzambe na bomoy, na eko tika libota na ngala mobimba, na eko tika bandeko na ngala mobimba, na eko bengana o nyonso tu, soki mutu moko alingaka asomba nini, na bengane na kombo na Yesu Kristu, ona bengane na kombo na Yesu Kristu, ndeka yo bengana ki na Matthieu 21:12. Ndenge kako bengana ki ba vander nyonso na temple na eko bengana o nyonso tu anya teke loko moko na bomo na ngai na bomo ya libota na ngai na bengani bango parce que biso tozali temple na yo bato ba teka ba ko zalate na bengani yango nani alinga somba eloko nini ngana zana eloko akoteka na mutute bomo inangeza bomo ya Nzambe bomo inange simba mana Nzambe bomo ya bana nange simba mana Nzambe bomo ya mwasi nange simba mana Nzambe bomo ya bandeko nange simba mana Nzambe bomo ya famille nangai mobimbe simba mana Nzambe bomo ya entourage nange simba mana Nzambe bomo inyonso te simba mana Nzambe esika oyo Nzamba vandi o biloko akoteka ezate ezaka ya Nzambe biloko akosomba ezate ezaka ya Nzambe biloko akochange ezate eloko moko te bako changer na bomo na yo eloko moko te bako changer na bomo na ngai eloko moko te bako changer na bomo ya bandeko na au nom de Jésus. On renverse tout au nom de Jésus-Christ. Tous ceux qui sont en position initiale, il est capable de tout. Ndenga lobaki na ko détruire ango après 3 jours na ko bâtir ndako batonga ngo bambula encore na tango kalawana ndenge mbule eumela ata lelo so balingi ba tonga temple e ko zwa ba mois ba année e ko zo pe année e ko zo pe ba mois mais ya lobika ka ko buka ngo après 3 jours akotongango nzokande ayeba ke kakotonga yo na ngai akotonga yo na ngai parce que akovanda kati na yo na ngai akovanda kati na yo na ngai alingi suko vanda kuna ta vanda kati na yo na ngai e bongo be change ko zala wapi be change ko uta wapi mutako ya ko somba ko uta wapi mutako ya ko renverser ko uta wapi ako uta wapi esika ya azali ako uta wapi kuna bazaki ko teka ya zalaki te yo kandeko tango bazaki ko teka kuna na temple Yesu nana ayaki te bako ko teka na bango pa bato nanu bayebi Yesu te bato bayebi Yesu te bako ko teka bato bayebi Yesu te bako ko somba bango bako ko teka bango bako ko renverser vie na bango bato bayebi Yesu te mais yo na ngai to yebi Yesu avanda kati na biso yango tango avant kota lo apandi nyonso po ya kota akoye ko zalate sika baza ko teka akoye ko zalate sika baza ko somba akoye ko zalate sika baza ko changer yango a renverser ki nyonso apanza ki nyonso na bomo ina ngai na bomo ina yo a renverser tout apandi tout siko yemo ko avandi o ya ko teka ko uta wapi wako yako somba ko uta wapi wako yako renverser bon mon yako uta wapi au nom de Jésus-Christ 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 ako uta wapi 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 Akuta wapi? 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 Akuta wapi?
akouta wapi, akouta wapi, akouta wapi, akouta wapi, akouta wapi, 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 wapi. Esika yavandi akouta wapi, akouta wapi. Avanda kina boatu mupepe ninganaki, ninganaki batu balelie tolingi to kufa maezo kokota yo vandi karabo Saint-Esprit o avandi katina yo ata mupepa ndenge nine ye, tangu kaka soupir inexprimable, tangu kaka koloba vanda mupepe se calme, eko se calme. Akouta wapi, akouta wapi, nanya, akouta wapi, akouta wapi. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yokande kosokezana ndeko mokazana kota ikati na biso. Onana yamba Yesu Masiya te. Yo ozana nu okomina o temple na Nzambe te. Eza pasi be changer ko ekokuzala. Makambo ndenge na ndenge ko ekozala. Bondela libondeli onangai. Biloko mabebi makati na yo, Nzamba vanda kati na yo, yo po koma lokola biso, okoma moko na ye okoma temple na Yesu Masiya. Bondela libondeli onangai. Kolo Yesu na yambio na butu alelo, na yambio na bomo inangai. Nzambe na bomo inalingie to tambwisa bomo inangai. Na zala kaka ya yo kolo Yesu, bomo inangai koma bomo ya prière. Na zala temple na yo, ovanda kati na nga Saint-Esprit na yo, avanda kati na nga Nzambe na bomo na kombo na Yesu Kristu, na bila yo kinosuka na molongo, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ndeko komi moko kati na biso na kombo na Yesu Kristo. Merci na bandeko nyonso bazalaki na buta lelo. Tokumisi kombo na Nzambe po eto zamala tika ete kombo na yo ekumisama. Lelo ezalaki 3e jour na biso ya mabondeli na biso tozalaki tobandaki lundi ekosila vendredi o pezalaki 3e session. Ndelo biso toko continuer na 4e jour. Péto kende kosilisa na 5e 5h à 6h, première séance à prière, deuxième de 12h à 13h, pe asuka toza sala de 17h à 18h. Soki ozana bezo o join biso, okay na Facebook okomona Kingdom of God Ensemble, oko join biso kuna na kombo na Yesu Kristo. Amen. Pokwa malamu tokutani lobby. Bye.